ndeko kombo na eza mimi mpona bato ya mbala liboso batala ngai oyo ezali chaîne na ngai na chaîne oyo nalobelaka makambo etali nasolobelaka makambo etali kolamba koyede ba jeune fille na biso nde nini ya koyebana kolamba oyo na bayebi kolamba te mpe nalobelaka susu nde nini kobongisa nzoto na yo nde nini okoyebana koprendre so na ndako miso kofandi so esprit ya environnement ezala propre nalobelaka mpe so makambo oyo napesa mpe maconseil na libala nde nini jeune fille jeune mama jeune papa nde nini okoyebana kobatela libala na yo mpo ekende toujours liboso mpe nalobelaka so tellement baproblème ya poso nde nini okoyebana kotraite poso nyonso ezanga baproblème mpona kosala maske na biso ya lelo nazwaki likanisa kosala maske ya céramique oza na besoin ya céramique na yo yango oyo ozango partout na bashop nyonso eza nango epe bandibu na basupermarché eza nango eza nango mpe mwache eza kotu bapince eza na posa citron na otya ndambo ya citron na otya mpe na ndambu ya miel ou bien ani yango mpo ozwa nango eza nango partout mpe oza na nini oza na besoin ya bol na yo sikoyo na nini bana kosangisa nasangisa nini nasangisa maske na ngai nakozwa lutu moko ya ti nakozwa lutu moko ya ti natie na kati ya bol na ngai yango oyo natie lutu moko nakozwa mpe na lutu moko mpe ya miel na lutu moko ya miel mpe natie lutu na nga miel yango oyo omona lutu na nga moko ya miel yango natie mpe nakozwa lutu moko ya citron naofina na kati ya yango naofina fini lutu moko natie na kati apo na osala nini na kobalola yango nazobalola maske na ngai nazobalola maske na ngai mama esengeli na yo ozwaka soin elongi na yo salaka bamaske na yo mpo elongi na yo ezala propre elongi ezala clean zalaka na momisano ya kosala bamaske na yo ezalaka bien conseiller kosala maske na yo 2 fois na semaine omona mama mosusu azwaka nde so elongi na ye te mama oyebi no kolamba oyebi kobongisa ndako mais eza mpe so elongi na yo omonaka elongi nde wana oza toujours mpo bapoto wana oza toujours clean so oza elongi na yo te e ozala bien te ezala na momesano mama kosala maske na yo chaque 2 semaines ozosala maske na yo chaque une fois 2 fois na semaine oza komesana kosala maske na yo 2 fois na semaine omonaka ebana ozala bien omonaka mama mosusu atiaka makeup mais elongi na ye soin azwaka te eza mpenza malamu te maske na ngai yango oyo omoni maske na ngai ya lemo kotaki wana maske na ngai yango nasali deja nabi natie lutu moko ya kukuma natie lutu moko ya miel ya ani mpe natie na lutu moko ya citron so omoi nini mpo naza na yogourt te so nayaki na yogourt ya naturel nanga mpe natia yogourt natikela nango te awa natie kaka citron kukuma na miel sikoyo elongi na ngai nde eza boye nasi nasukolaki yango deja nasukola deja elongi na ngai sikoyo nayinaki nasukola oyo nasalaka nini na ngai yango oyo nasukola elongi na ngai na ntongo na pokwa kombo yango ezali gentle skin perfect wash eza wash face oyo nasukolaka yango na ntongo mpe nasukoli abo mpe nalala nasukoli elongi na ngai ale napakoli mafuta na ngai napakoli baole na ngai mama azalaka na momesano avolala ifo osukolaka elongi na yo osukoli elongi na yo ale olala elongi ezalaka moisturize elongi fe ezalaka hydratant te ntango ozokende kosukola kolalaka elongi ezalaka sec te mpe avokemata na mbetu fo make sure ke osukola elongi na yo osukola elongi na yo opakoli ata osokoza na baoil na yo opakoli apres kopakola ale ok osukoli mpani na yo olali na yo moi elongi na yo bana ozala toujours kaka propre elongi ezalama na problème te kukuma oyo eyedaka mpona kolongola batashe so oza mpona batashe osala maske oyo ya kukuma oyo okomona bana koede yo so oza mpona batashe okomona ekoede na mpona batashe leme oyo ekoedaka mpona bapigmentation
so na ba bouton lemon pe et dara pona ba pigmentation ana yango wana siko na appliquer masque na ngai naza na bosse na ngai yango oyo siko na appliquer masque na ngai après masque na faut faire attention pour kuma oyo epepesaka bilamba po make sure ke elamba olati eza mpenza ya po mpenza otyaka mpenza ka mingi te po soko eza ya bien ebebisa elamba na yo po ebebisaka bilamba po ezaka makasi kuma eyedaka mama azala momisansa ya maske na yo mpona sa boye nakoya susu na maske su nazwi ntan susu na mabateli nakwasi na maske mosusu eza vraiment important kosalaka bamaske omoi elongi wana ozalaka propre yo tyaka noka maquillage mais kote ya soin de visage okipaka te eza mpenza malamu te so olingi elongi ozalaka bien atoti no maquillage te olanda bamaske na yo mpona elongi ozalaka bien bongo mosusu elongi sans maquillage sans make-up akomalibanda te mpona nini olandelaka soin elongi na yo te mais soki olandela soin elongi na yo mama okopesanga raison opakolima maske na yo pakolango partout ntina bakingo po elongi na kingo efezaka uniforme po omeshoki elongi na kingo eza uniforme eza komatcha yango na opakola maske na ngai okolango partout napakoli so na sisi boye na ofandisa yango pendant 20 minutes soki maske na ngai ekauki nakoki kosukola après nakoyeba na kozongela bino maske na ngai yango sikoyo naoprendre pendant 20 minutes nakozongela bino sikoyo ngai wana nazongi omoi nazosuka elongi na ngai 20 minutes na ngai ekoki nasuka elongi na ngai yango bien lavela na kingo na ngai na yango bakokuma nyonso esikoyo bien sikoyo na sani netya mwa vitamine C na ngai yango ozwa yango partout oyo nasonaki yango na Amazon sala natie mwa vitamine C na yango natie mwa bagoutte mwa degoutte mwa goutte na mwa kingo apres ali na mase elongi na ngai zala yango ba oil na yo esala yo bien banokipaka elongi na yo banozala moisturize omase elongi na yo kingo na yo omase moi elongi oyo noza kaka ezala problème te so ozosala oba maske na yo pakoyema vitamine C na ngai nango kingo mpe ezala uniforme na elongi na sisi naolonga body lotion oyo bakolona elongi mafuta na bapakolaka basenselizabo elongo shabata pakola elongi
pakoi osema massage nata pendant 2 minutes. Rolons everywhere. Le mouvement est vraiment hydratant. Quand on a s'embêter, pour ce qu'on peut, pour le monde, pour ce qu'on peut pas bébé, peut-être, pour nous savoir masquer là. Que ça va masquer tout le monde venu dans ma casse maman. Ça on est sans pas masquer là. Après nous avons Shabbat on a ça qui en haut. Shabbat a fait maison. On a ça qui en haut. Chose na usaya en vidéo na la samedi ni. C'est là où on a bien on pas pour la corona yo surtout so pour la corona ba été bandi vote. Aujourd'hui on penza au là. Au papola on a makoma ko nous a clean. Oh, ngana okela live na et là moisturize tant on a tout le monde lisse que maman souffle mais faut pas qu'on fasse un petit c'est pas bien bon ah oui là faut me choquer et là on a eu au souffle le mot on se met là que c'est un game pour aller là na moi na suki sawa ezali suka ya video na ngai boni lo na ngai ndiza ongeng pona ni na location elo na ngai na sali masque na ngai za na facile eza na peu moins cher ola yebe sambo yo mo so biloko za na ndako oba o sala na yo o sel usai o che ku kumana ya ngoyo o che hani na yo miel no ya ngoyo. Oh sorry, tamina ngekwe. Oche, lemon na yo. Oyo na sukola na welongi. Eza na partenaire so na pharmacie, eza na partout. Eza na so Clearance, Clearance so Clearance wana. Eza pour na wash face, na tongo na poko mama. So biloko feza na ndako, moi si feza biloko na ndako. Osko longi na yo. Moi vitamine na yo, moi vitamine C na yo protégeara. Vitamine C ça bien protégeara moi elo zo mo. Oche moi vitamine C na yo, so za moi vitamine E na yo. Oche na kata mafuta na yo, moi ke lo no e nous allons ka bien. Ato pour le maquillage tout mo la. So bimi na yo, au moins vous avez un problème te ba mususu mo la. So ga apakula ta poudre te maquillage ça c'est aroma ibana te pour la ni elongi c'est baby et ba tache partout. Pour la nuit, on a seul na ote mais so za seul na yo. Ota maquillage te on a non confident o mano libanda. Comment vous en a bien. So vous sepez la masque là na sala mkwalelo. Pourquoi pas ko liker? Pourquoi pas ko commenter? So dans la question benga yo tuninga so comprendre te na ko expliquer yo. Ta la vidéo na bokevi, landani na sala step by step. Share un small peu aider de mususu, wala na problème. So atali boye eki ko aider. Pona lona mona sukisi awa. Tu te nzamba pambola bino. Tokuta sur la prochaine émission. Na pesi bino kaka bye bye.